Shalom peuple de Dieu, na balandinion sur l'émission Temps de la gloire ministry, tika ete nzambe ya lola Jésus-Christ de Nazareth, à Pambolabino. Je suis moi votre humble frère, le frère Jonathan Kiani, l'un des prédicateurs na Katia, ministère Temps de la gloire. Bien aimé, Essengoïsa a été sélectionné parmi les vivants et tout ça en bonne santé. Nzambe ya lola sur le kumo pona yango. Nzambe atindaki liloba pona biso bana ya bato pe liloba na Nzambe ekangolaki bavia bato mingi lelo eza ya kokangama, bavia bato mingi lelo eza na baproblème spirituel, bavia bato mingi ezobika bolamu te à cause ya molimo mabe oyo ekanga bavi na bango. Liloba na Nzambe ye mpona kokangola, pamba te liloba na Nzambe ezali mwinda, ezali nzela, pe ezali nguya. Ekozala malamu tosambela avant tokota na prédication na biso ya tongo na lelo. Tendre Père topesio merci. Merci mpona libaku malamu osali epa na biso bana ya bato ya kozala na bomoi pe ya koyoka liloba na yo. Nabulisi tango yo pe napekisi nyonso ya Nzambe te au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tika te liloba na yo epesa vie, tika te liloba na yo échanger ba réalité, tika te liloba na yo koyotisa mbongo wana na vie ya moto nyonso azoyoka parole oyo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nazondima na nguya liloba na yo babeli bakobika, nazondima na nguya liloba na yo bao bazalaki ya kokangama bakokangolama, nazondima na nguya liloba na yo baaveugle bakomona, nazondima na nguya liloba na yo bakakatani bakotambola, nazondima na nguya liloba na yo bamaladi ekodisparaître na banzoto, pamba te tu es le guérisseur de toutes sortes de maladies. Pe liloba na yo esalaka bikamwa, tika ete lonkumu nkembo masanjoli ezonga epai na yo, yo mokonzi ya milimo nyonso. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié. Amen. Merci. Thème ya tongo lezali, plus jamais la servitude. Plus jamais la servitude. Bien-aimé, servitude ezalaka esclavage. Servitude ezalaka captivité. To eta ya moto moko oyo mobima na ye badomina ye, yango nde tobengi servitude. Eza na bato mingi baza na se ya bowumbu ya Satana, parce que Satana azwa bokonzi likolo ya bavi na bango. Libota mobimba ekota na kati esclavage, bavi ya bato ekoti na kati ya captivité. Bato bakangami na se ya misala ya Satana. Mais malgré nyonso wana, malgré bamikakatano nyonso wana, esengeli na biso toyeba ete Nzambe azali, pe Nzambe kaka nde azala makoki ya kobimisa biso na kati ya pasi. Et bon, tant bazoloba tozoloba plus jamais la servitude, c'est que servitude ezalaki déjà, mais tozoboya yango mpona libela, parce que jamais ngoloba veut dire pour toujours. Je motalobi je le ferai plus jamais. Donc motaboyi ko sala loko moko ti ya kokufa. Et sengeli to boya servitude na ba moyi na biso. Ce qui est sous ma sia bizogeli ti moko to kokufa, tozala na se esclavage te. Pamba te na kati ya kibumbu bawi ko salisa misala nyonso ya pasi, misala nyonso ya mabe. Po soki otali na mokanda ya Exode kobanda na chapitre 3, o remarqué que Nzambe akutani na Moïse na buisson ardent, soki ça verset 4, 5, chapitre 4, 5, 6. Bana Israël bazali na bowumbu na Egypte.
baumelaki vraiment à 470 ans na boumbu. Et bon mon Nzambe akomaki na posa kango ya libota na ye. Omona kuna bana Israël banosala ba travaux moko forcé. Pe bandai ko beta bango. Bandai ko nyokola bango. Parce que bazaki na se ya servitude. Et bon autant aux esclaves. Bakosala na makambo nyonso balingi pamba te ozali mowumbu. Mais esengeli na biso toboya servitude po Yesu Masiya esi amataki na ekulusu po na yo na ngai. Bien aimé, misala ya kindoki eza malamu te. Bana moko bakanga pe mama na bango na butu. Ebongo bakomisa moto mwana bango bale pona ko betaka yango na butu. Mama oyo chaque jour abandai kolela motu passe. Pe bakisi ya pharmacie moko ko soulager te. Na mona lokumu mama oyo akufa. Mais akufa ki parce que bana na ye moko bakomai ko sakanela motu na ye na butu. Zana bato mosusu tango ya kanisa lali nzoka nde akomaka na ye jouer ya bandoki. Nzoka nde bakomisaka ye mpunda. Nzoka nde basalaka na ye makambo nyonso ya mabe. Bato ebele bakoti na se ya servitude. Babalisa ye na butu ayebaka te. Asalaka bamisala ya makasi. Babotisaka ye na butu. Basalisaka ye babilanga ya minene. Basalisaka ye makambo ya lolenge na lolenge. Parce que spirituellement, Aza esclave. Parce qu'en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Le coup, l'esprit a monté dans quatre esclavages. Puis, ils ont bien dans ma campagne physique. Un esclave a la liberté, terre au sala oya lingi. Un esclave a eu que tika bisika zali a kene bisika mosus. Un esclave a dû dépendre pas à bateau bakangiye. Avant l'IA ba pesa e puis ba wi sa elia. Ba wi ko beta e tango nyonso balingi. Ba wi ko sa na e makambo nyonso balingi pamba te aza mowumbu. Un esclave dans la terre ko chocolat ninga lingi te. Un esclave a la terre ko changer bilamba te ninga lingi. Un esclave a la droite ko tombola. Loboko pe abanda ko loba pamba te azali mowumbu. Mais t'aimes oebimi plus jamais la servitude pour que to boya makambo yo na ba moyi na biso. Pour que to telemela makambo oyo na ba vie na biso. To kotanga mo na nzambe na mukanda Exode chapitre 6 verset 1. C'est dans le 6e verset. La Bible nous dit ceci. L'Éternel dit à Moïse, tu verras maintenant ce que je ferai à Pharaon. Une main puissante le forcera à le laisser aller. Une main puissante le forcera à le chasser de son pays. Dieu parla encore à Moïse et lui dit, je suis l'Éternel. Je suis apparu à Abraham, à Isaac et à Jacob comme le Dieu Tout-Puissant. Mais sous mon nom, l'Éternel, je n'ai pas été reconnu par eux. J'ai aussi établi mon alliance avec eux pour leur donner le pays de Canaan. Le pays, leur pèlerinage dans lequel ils ont séjourné. J'ai entendu les gémissements des enfants d'Israël que les Égyptiens tiennent dans la servitude et je me suis souvenu de mon alliance. C'est pourquoi dis aux enfants d'Israël, je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens. Je vous délivrerai de leur servitude, je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Bien-aimé, c'est la parole du Seigneur. A tout le monde, Nzambe azoyebisa mosali Nzambe Moïse. Ayebisi boye, okomona makambo o ngana ko sala epai ya Pharaon. Okomona yango, loboko moko ya nguya ekotindika ye na makasi. Pona tika bana Israël bakende. Loboko moko ya nguya makasi ekotia ye mbamba. Pourquoi benga na bango na pays? Bien aimé, l'autre ko sambele pa la Nzambe. Bato oyo nyonso
bakotisa libota na biso na esclavage. Bato oyo bakanga ba vie na biso. Loboko na Nzambe eforce bango pour que bafongola ba vie na biso. Pe na verset 10 Nzambe aloba biso na Moïse, nazali Yahweh. Na mimonisaki epai ya Abraham, Isaac pe Jacob. Pe nazali Nzambe ya nguya nyonso. Bien aimé, toko sambele pa na Nzambe. Pamba te na kati ya servitude, moto azala makoki ya ko délivrer biso eza kaka Yahweh Nzambe. Nzambe atindi Moïse. Abi na verset 5 na yoki kolela ya peuple ya Israël. Bien aimé, tango so monaka pasi Nzamba yokaka pa monaka. Tango nyonso souffraka na vie, tango zanga blo ya kolia, tango belaka, tango ba maltraitaka yo, tango ba traiter avec injustice, tango makambo yo kene malamu te na yo, yeba ke Nzambe ya lola amonaka. Pe lelo Nzambe ya lola azo kangola vie na yo. Pamba te azali Yahweh. Ya makoki ya ko affranchir ba vie ya bana bato. Basali sakwa misala ya boto. Yesu Masia aye lelo po ete akangola vie na yo. Yesu Masia aye lelo po ete apesa yo bosomi. Yesu Masia aye lelo po ete vie na yo échanger. Pamba te yende kaka ala makoki ya kokangola vie na yo. Pamba te kaza makoki ya kopesa yo liberté. Bible lobi na Romains chapitre 8 verset 21. Avec l'espérance qu'elle aussi sera affranchie de la servitude de la corruption pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Servitude et la vie à gloire te pour moi en Nzambe. Servitude et la vie à gloire te pour na moto ya yebi Yesu Masia. Yango Nzambe azana intérêt ko kangola yo. Pamba to zali mwana na ye. Nzambe azana intérêt ya kota likambo na yo. Pamba to zali mwana na ye. Ebongo yo oyo nano ndima Yesu Masia te. Eso mwana epa ya Yesu. Pamba te ina makoki ya ko kangola vie na yo. Pamba te ina makoki ya ko kangola libota na yo. Bien mais c'est avec espérance. Yango esengi na yo ndima ke Yesu Masia ala makoki ya ko kangola yo. Papa te bezo dans Romains chapitre 8 verset 15. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba Père. Bien-aimé, tozwa ki molimo ya boumbu te pona toza akara na kobanga. Ngalo ba moto moka longola kobanga. Ngalo ba moto moko banga lisusu te. Pamba te Yesu Masia akufa ki na ekulusu pona yo. Akufaki ne kulusu pona yo. Tozali suna posa koyeba tro ni kozaki servitude parce que tu es bien tu soit tambola ki malamu te à cause ya masum, à cause ya ba acte ya mabe et kozaki serviteur ta libota et côté servitude na vie na yo. Bébé lobi na ngala mokanda ya Galates chapitre 5 verset 1. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Bien-aimé, et d'apona bosomi de Yesu Masia akangola kibiso. Et d'apona koza la libre de Yesu Masia matai ne kusu pona biso. Et c'est le tobo ya servitude peut to mi zone sa yususu te na sena yango pa mate servitude eza eloka maliam ya malamu te. Nzambe aoka kolela na biso pe se souvenir na alliance na ye. Yo soko ndimi Yesu Masia albomo na yo yeba ito koti na alliance ya Abraham. Wa tata na biso ya kondima na nzela ya molimo. Au koti na alliance wana pe loko za fils to fille d'Abraham, sache-le automatiquement, Dieu se souviendra de toi parce que c'est un Dieu d'alliance. Le toko le pas dans Nzambe pour que servitude et si l'anguya na ba vie na biso. Pour que servitude et si l'anguya na mabota na biso. Pour que servitude et si l'anguya likolo ya bana na biso. Pour que servitude et za le susu te na bokonzi. Nzamba ola kangola biso na boumbu ya satana. Nzamba ola kangola biso na boumbu ya misala ya mabe. Nzamba ola kangola biso na mensonge o ekanga ba vie na biso. J'aimerais qu'on puisse prier
nzambe akoki nyonso moki ya likolo na se nazosambela eloko nyonso ya mwana nzambe ekotani na kati ya bowumbu mwana nzambe nyonso azalaki ya kokangama na sambeli afongwama abima na kati ya servitude au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na babima ye na biloko na ye. Ningi bana Israël babima ki na Égypte na biloko na bango nyonso abima au nom de Jésus-Christ. Soki moto moko alinga ko résister ko la la frapper ningo frapper ba premier nyonso na kati ya Égypte au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Non c'est pour moi nzambe nyonso ya ko kangama. Dans le biki boumbu ya Satan et silingu ya mo inaye au nom de Jésus-Christ. Dans le biki boumbu ya Satan et silingu ya mo inaye au nom de Jésus-Christ. Vinaye fungama car c'est pour la liberté que tu nous avais affranchis. Tika tabika gloire na ye na bon mo inaye abika gloire na plutôt na bon mo inaye na makambo nyonso ya kosala na bisika nyonso ya kozala au nom de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié. Merci. Yango zaki et rotation na biso ya tongo lelo. Tika tenzambe wala pambola yo. Au beau salon, au aimer vidéo, au partager, puis au